Merci mingi, papa Roger, mpona kopesa ngai lisusu maloba. Vraiment, Bacongolais, tokeba na badistraction ya bato oyo, mpo ete ntango bato oyo bazali koloba makambo mosusu liboso ya kamera, mais bango moko bazali kosala toujours le contraire. Balingi kozwa bato neti bazoba, balingi komona bato neti bacon, alors que tozali koyeba, bazali koyeba te ete ntango bango bazali koya koimposer Bacongolais bamakambo awa na Poto, mpona koloba ete bosala boye, bosala boye te, bazali kobosana ete tosi tokomi na bamboka oyo esika badémocratie ezali. Balingi kotikela bato liberté te mpona kosala n'importe quoi, koloba n'importe quoi. Yango wana tozali koyebisa bino, bapeuple congolais, il faut boyeba yango ete na moment oyo ndenge tokomi, il faut moto nyonso tu conscience na ye esala. Ndeko, ozali libre, moto moko te aya po aloba ete ndeko, sala boye, sala boye, o biso bakombata te, po ete bamakambo oyo bango bazali kosala, bazali kolinga ete baétouffer bino, mpo bayeba ndenge nini bakoki kocontrôler bino na bamakambo na bango ya lokuta oyo bazali kolinga kopréparer mpo na konuire bapeuple congolais. Yango wana nazali koyebisa na bapeuple congolais, tokeba, tokeba, tokeba. Tala Boketshu Premier oyo tozali kobenga Boketshu Dernier. Bomoni ndenge ye moko akei na kati na kobombana. Boketshu monoko supu, tala ndenge azali kokata danse na mwana mwasi oyo alati ata caleçon te na se, mataku nyonso ezali komonana. Nde esika Boketshu azali koloba ete Kongo ezali na matanga, mais ye moko botala esika azali kosepela. Bomoni bamakambo yango, kokamwa mingi, bandeko. Mais oyo tozalaki na yango, yango wana mpo na mokolo ya lelo. Mais nakosenga na papa Botamba kuna na régie, papa Botamba, tiela biso lisusu baimage oyo, mpo ete bapeuple congolais to badiaspora congolaise bamona ndenge nini modèle ya bato oyo bazali kokosa biso ntango bazali koloba ete Kongo ezali na matanga, nzokande bango moko bazali kokata badanse kuna mpe komonisa bisengo na bango epai ya bato mosusu na kobombana, epai ya bana basi oyo bazali kolata ata bacaleçon na se te. Nde esika Boketshu azali kokende kosepela. Dans l'entretemps, azali koyebisa bato ete bino bosepela te, bobeta miziki te, mpo ete Kongo matanga ezali, tozali nano na matanga. Mais ntango ye azali koloba tozali nano na matanga, botala esika ye akendeke kosepela, kokamwa. Mpe tosengi ete ntango émission ezali kosila, tosuki awa, mpe bokomona babilili sikoyo oyo papa Botamba akotiela biso. Mpe tosuki awa mpo na lelo. Bozala kaka bisika bozali, mpe na nsima ya bangonga tokotalisa bino makambo nini oyo tobombeli bino. Merci. Bandeko babolingo na bandi, bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na bandi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zoom Elbil tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zoomelmil.com ezali wana mpo na bino. Na bandi ete bokozala dessus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino.